Mardi est là, mon ma bote ma bino, vipaigna sa, vos amis, pendant que l'anda mag, FM, bote ma bino, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville. Donc, nous la mag FM pour nous avoir dit que la troisième vague est à Bakuluna, à Bakendaki, Kanyamaka, CCO, et Zaliko Tali, ça a été Général Blaise Kilimba Limba, Zaliko Sala Moussala, Kitoko, pour nous avoir dit Kimia, na Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, Bolanda, élément Oyo. Musala kitoko oyo général Kilimba Limba oyo azali commissaire provincial ya la police ya ville province ya Kinshasa azali ko sala pona ko lutter contre Bakuluna yesengeli koyeba ke troisième vague ya Bakuluna oyo atindaki na Kanyama kasese bayebaki na kokende mokolo ya samedi na batongo tongo na inspection générale ya la police oyo ezwami na commune ya Gombe Bakuluna nyonso oyo bakangamaki na ville province ya Kinshasa bazalaki présenté wana pona kopesa ba dieu na bango na ba famille na bango pe ba connaissance na bango nyonso kasi ezalaki pasi pe mawa ba famille mususu ba supportaki te tope ba bandaki kondimateke ba kokabwana na bana na bango ndeti mama oyo azali ko baluka na mabele kolela epa ya mokonzi atikela ye mwana na ye kasi mokonzi pe akangili nualobi akoloba te kaka ndenge bozali komona mwana ifo akende General Blaise Kilimba Limba sali musala kitoko bota la bango ndenge bazali kokende bele oyo wapi bakokende kosala musala kuna mama Regine komitu misamate mama onyo kwa mimingi kopese la nga ba mbongo na ke luka presto ke baninga ba yaki ba oto nga ba feme ba oto nga ba pita gitambo na ke ko luka na mobali ona na boya koyoka yo na resa amo pa leta toko ya papa zala soda akuba soda na osala ba masa tepe otikali boya kuru na boya ba problem po ba oka nga tout le monde oza na doso na dosete courage na bino famille kabe ya mama kole late na obenga bina pasi ya kuna boye da makaka ayo batana kina tata te mama te mutabengi sanga na kina vena bisa kumba transiko me bana bakanga nga deux semaines na mona vena bisa te mena ke bilanga ewe te na odaye te eshobwa te na zonga na ngai eshasha na ngo Oyo ezali kotalisa ke General Blaise Kilimba Limba lisu likolo ya lisu kaka ndenge bazali kobenga ye aigle ya la police azangaki maloba te boyo kandenge apeselaki na micro ya mag. Toza na 3e vague pona kotinda na prison toza otoloba na ba 14e vague parce que nyonso soki Kanyama kasese eza prete par rapport ya distance nango Pembe nezali za prison bazo kota oya lelo ezali 325 par rapport évidemment ya place na kati avion mais ba mususu bazali kaka na attente ndenge tulobaka baza déjà na dipiron na kati ya nzoto eza kotambola na nzoto na bango na suka baza kokota bakende sika sika ba boti baye bakaka ke mwana au boti il faut que bokolaye azala nécessaire na kati ya société en tout cas bino ba oyo botikali bomoni ndenge baninga bazali kokende botika désordre po avion ya ofele ezali nango okofuta na obiete Kanyama kasese ezozela bino ba teti oyo bozali kotia trouble na population bomoni bokosuka boye Kozwa musala na ville province ya Kinshasa et koma eloko ya branchement soki ozali na mutu ako branché te topé ako connecté te na entreprise quelqu'un okotula na ba diplôme na ona ndako bola nda réflexion Na ville province ya Kinshasa kozwa musala ekoma eloko moko ya mutu ya ekoma diamant
ozala na ba compétence ou pas pona kozwa musala e koma nango kaka likambu ya relation rela to likambu ya branchement yango ba licencié ba gradué ba komi ebele kasi ba koma kaka na ba société ya ba cabine to ba chailleur pona nini ko sala na ba bureau e koma nango bloqué soki ozali na clé d'or te okofongola te okokota te c'est-à-dire il faut zala na mutu oya ko brancher yo ozali na noko ndeko camarade oya ko sala ke okota na entreprise quelconque nzokande ba entreprise ebele ezala privé to pe ya l'état ba koma ko salisa ba test moko ya lokuta ata au sali test kasi R et koko maya ko engagé ou komona déjà ba prepara ki déjà liste ya bana ya banoko bana kasi ba cousin na bango oyo ba kotia na kati yo muto zali na ba compétence ba ko engagé ote oyo ezali ko sala pasi mingi pe ezali ko tombola to ya chômage makasi na ville province ya Kinshasa ba congolais ba leli to chômage ko mebele base nango eza gouvernement. Le gouvernement faut créer, acquérir un emploi. Tant qu'on a créé, les jeunes gens peuvent dans la société, dans la salle. Mais net la société n'a pas eu pour le moment, avant d'engager dans le football, il y a des recommandations. Vous comprenez? Les recommandations, il faut que les banana, ou bien généraux, ou bien ministres, ou bien députés, ou bien les recommandations. Bon, net la société, il y a des adjudants dans la famille. Adjida ou tout grade d'amakas, si tout tata sergent azate na famille. Non, ça les recommandations. Et ça, faut y a gouvernement. Faut y a gouvernement, Zani. Pour ban à Bazotang, dans le pays d'Europe, tout le monde attend un ban à Bazotang, à Bazis classe. Mbalamo ba koti ba wana musala mutabandi ko sala a récupérer pe oyo ba parents ba futaki ba Minerval ba makambe bele bele. Donc, ils sont aux appuité et donc, ils ont passé. Mais biso ba oto za nzambe to ki to sala makambo wana te nzambe ka ko to bonde la kandi ako sunga mwana nanga akutani pe na chef de l'état akutani pe na ministre ba pc pe musala. En tout cas, pour na likambo oyo to ko interpeller kaka na ba autorité ba fongola na nu misupo ba kinwa bazali ko nyokwa ma ba diplôme ezali ko tonde bele kasi misale ezali te chef de l'état atala na nu dossier oyo malamu na misu na ya mibale po misala esale masoki misala ezwami na ville province ya Kinshasa ba jeune ba komi ko sala to ya kuluna pe ya chômage et aussi la na ville province ya Kinshasa dossier yo ezali à suivre. Nicolo yo na Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo embouteillage et komi makasi na ba coin nyonso ko constater embouteillage na ndenge ya kosakana te population ezali kolela pona yango. Mikolo oyo bakinwa bazali ko nyokwa mama kasi na oyo etali problème ya embouteillage na ba commune tu ya Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo problème ya embouteillage ezali ko se manifester makasi bakinwa bazali ko lela pe bazali ko mituna ninyango ezali ko créer embouteillage kote misusu to mituni est-ce ezali suite ya ko beba ya banzela tope ezali suite ya kozanga banzela yango ezali ko créer problème oyo embouteillage ezali ko komisa transport pasi pe ezali ko matisa kou ya transport po ba chauffeur mingi ba komi na système ya demi terrain ba kinwa bazali ko lela makasi po vie sociale yango ezali nango pe malonga te ba salaire ezali ya malonga te transport komata ezali konyokola bango na ba revenu oyo bazwaka ya mukie bazali ko senga na ba autorité ba trouvele bango solution. Banzela mingi na ville province ya Kinshasa ezala kali susu na ete ya kitoko te koma mabe makasi Mike FM esanteresa ki na sujet oyo. Namboka
mboka nyonso esengaka banzela ezala kitoko, mai ezala kitoko, courant ezala kitoko. Kasi constato sali na ville province ya Kinshasa, tangu banzela ebebaka eke ba autorité balukaka kobongisa nzela ezalaka esengo. Kasi tangu misale esale maka ya pasi ezalaka ke suka suka baebaka konyoko la population na nini batio ya régie des eaux et katanaka basinga ya snel et katanaka oyo epesaka pasi na population okomona population bakomi konyokwa na pasi ya mai pena courant après misala ko salema olie baya kolandela tope babongisango ali media batika kakaka bongo okomone vandi tangu mulai 3 mois 4 mois voire même 6 mois population amona kalisusu maite tope courante. Na yango wana toko interpele kaka na ba autorite kobongisa mboka tope kobongisa banzela ezali malamu me tangu bo konstate ke bo bebisi esika moko ilfo bo bongisa po toki nzela ebongi courant pe ifo ezala mai pe ezala pwe sale loko. Ya kotika population konyo kwa maka ezali kitoko te mabe makasi. Baka nivo minge koma bouche alors que mikolo eleki ba autorite ba kure ki yango kasi ezongi nango kaka bouche oyo ezali ko deranger population makasi Poland. Mikolo eleki gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentini Ngobila asalisaki mobange na courage na baka nivo mingi ya ville province ya Kinshasa oyo ezalaka boucher pona ko permettre mai ezonga ko circuler malamu kasi ya pasi ezali que depuis ba courage wane salema au lieu balongola basalite oyo babimisaki kasi basalite yango batika yango pembeni ezonga zonga na ngona baka nivo ezonga bouche. Oyo ezali kosala pasi mingi awako kalate tozokota na periode ya mvula. Mvula tangwe kobeta ndeto komona banzela inonde ban mapangu tope bakartye etonda kabamai suite ya baka nivo bouche. Na yango toko interpele kaka na ba autorite balandelela nanu musala oyo ya kokure baka nivo malamu malamu po la te awa na bamvula milelo na milelo kozonga pe ba milimo ya bato ebele ekokende a cause ya ba inondation boye kitoko te mai ekoma pasi na Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo ya ngwana mag FM se interesa ki na sije oyo pona kosela bino réflexion bolanda. Lelo na Kinshasa pona kozwa mai ya régie des eaux ekoma pasi na ndenge ya defwa te. Po soki otamboli na ba commune mingi, okokuta ba robinet etikala nango ba échantillon ya pamba kote mususu pe ba tikala jamais komona mai ya régie des eaux. Donc kini ya lelo sans forage ma waple po okonyo kwa maloko la nyoka. Yango soki otamboli presque partout, okokuta forage to stern do na ba parcelle mususu. Po soki ozeli régie des eaux koze la mukombo so azanga mukila okolela okozanga na mai ya komela batu misusu pe lokola tozana periode ya mvula soki kaka mvula ebeti a charger mai na ye na ndaku po esunga ye na komela pe kosalela misala ya ndenge na ndenge yango tozali kosenga kaka na bakonzi ya régie des eaux batala nanu likambu oyo po oyo ezali manka gagner po na bango pe ezali soni makasi komona mboka lokola RDC o ezali na ba rivière ebele pe en pleine capitale kasi population bazali konyo kwa mana o etali o potable lo se la vie ndenge balobaka okoki kozanga eloko ya kolia kasi maite po soki olembi na nzala osokoli ata mai ya pamba okozwa courage boyoki boye tanenge chi tanenge sali kitoko te ba bien public ezala kali susu na ete kitoko te mingi ebeba kasi ba autorite ba bete yango kara ola. Bien public ya ville province ya Kinshasa ezala kanango lisusu neta ya malamu te, c'est-à-dire banzela, ba passerelle, ba fait de signalisation,
ba marécage, éclairage public, ezala kali susu nete ki tokote. Soki otali na ngambu ya banzela, okomona banzela ebukana bukana, mituka ekoma na difficulté ya koleka. Na ngambu ya ba passerelle ici ebebi, misusu kutu ekomi na risque pona koleka. Soki tokei na oyo etali be éclairage public, na moyi okokanisa ke na butu ekopela. Nzoka nde na butu epelaka nango te swet moko moko ko constater que banzela na butu ekoma molili na oyo etali ba fait de signalisation etikala nango kaka ba échantillon ya pamba yango ekoma ko créer mama na mbuteyage lokola pe ba chauffeur na biso bazalaka pressé nanya kolekisa muninga bango nyonso bakoma ko wela nzela nyonso wana po ba fait de signalisation esalaka lisusu malonga te. Na oye tali ba marécage na nzela oye permettaka ke ba pieton ba katisa malamu okokuta misusu kutu elimwa nango emona na kalisusu te ba pieton ba koma kokatisa na difficulté misusu kutu akokende kokatisa esika oye sengeli te yango pe ba accident ekoma kosalema mingi nyonso wana po bakonzi balandelela kango lisusu te baza la kambangu ya kochela pe kosala inauguration kasi na oyo etali suivi po ba bien public wana ezala kaka na eta ya malonga wana nde basala kate bakonzi bazala kana negligence makasi okomona ti ekobeba nde bakoya lisusu kobandela lobi lobi okomona o toke inaugure éclairage public oyo ezali makambu ya soni makasi en pleine capitale biloko boye esalema ba autorité bo fongola misu na oyo etali ba bien public po mbongo ebimaka ebele po nengo kase sengeli pe bo salaka entretien nango boye ezali kitoko te. Association ya ba personne atteinte d'albinisme ou bakenda ki na résidence ya mama Marthe, mama oya zali mama ya mokonzi ya mboka po na ko déposer memo na bango ba sengi ete mama Marthe ayeba ko appuyer bango po ete bazali na besoin. Ministre ya PVH madame Irène Esambo ayeba kaka kotikala na poste na ye ya ministère ya PVH na gouvernement ya madame Judith Touluka Bolanda reportage pour nous la délégation des associations de personnes atteintes d'albinisme du Congo. En collaboration avec nos frères et sœurs de autres provinces, nous remercions d'abord le président de la République d'avoir nommé un de nôtres au poste de secrétaire général du ministère des personnes vivant avec handicap et des personnes vulnérables, à la personne de M. François Kassanda. Nous remercions aussi Maman Marthe, qui, par ses conseils, accompagne le président de la République pour atteindre le slogan majeur qui est le peuple d'abord. Si nous sommes venus ce soir ici, nous sommes venus pour déposer notre mémo. Nous sommes venus chez notre grand-mère, chez notre mère nationale, elle qui a la possibilité de voir le président de la République lui présenter notre mémo. Nous demandons deux choses. La première, nous ne voulions pas que les politiques et les politiciennes se mêlent de notre ministère, de PVH. Nous voulions que le ministère soit guidé toujours par les duos Irène Esambo et François Kassanda. Ils ont déjà commencé un élan de développement, un élan de changement. Nous ne voulions pas que cet élan puisse être interrompu par des guéguerres politiques. S'il vous plaît, Monsieur le Président, laissez-nous Madame Irène et M. François. La deuxième des choses, nous sommes venus supplier M. le Président d'accompagner les personnes atteintes d'albinisme. Plusieurs d'entre nous ont étudié, mais très peu ont des emplois. Nous avons vraiment besoin de l'accompagnement spécial de M. le Président, qui est aussi une personne atteinte d'albinisme, car il est né le 13 juin, la journée internationale de sensibilisation à l'albinisme. Nous savons que notre passage ici chez Maman Marthe ne sera pas en vain.
et le chef va nous écouter. Gardez-nous notre ministère. Que les politiciens ne se mêlent pas. Laissez Madame Irène, laissez Monsieur François, qui ont déjà commencé quelque chose, de l'achever. Pasteur Michel Omba Talouata Asengi Nabana Nzambe Nyonso Baiba Nako participe na mobange na campagne d'évangélisation au Ekosalema na terrain à Sosa na commune ya Ngiringiri et Payouapi Mama na Tem na yango ezali akel dama oyo bako décortique yango akotel isabana na Nzambe makambu ebele bolanda reportage oyo. Na bengi bana Congo bana Kishasa Nyos bana ya Brazzaville bana ya Kasavu bana ya Malweka bana ya Changu situ bana Changu bozangate bana ya Ngiringiri bana ya Kalam boya ebele le 18 le 19 le 20 awa na centre missionnaire tabernacle ya SCC 5e selpa ezali na avenue Force numéro 75 na commune ya Kasavubu. Non loin, si ma école Toyokana, non loin, il y a SNEL, non loin, il y a tribunal, il y a grande instance, il y a Kalamu, Debisika, église Ezali, Awa, na avenue Oyo, il y a Kimbang, numéro 75, avenue Force. Tobengi Bino, na Milulu, Oyo, Ezali, Kobenga, ma croisade d'évangélisation au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Teme Nango, Ezali, Akildama, Engi Koloba, les champs du sang. Les champs du sang, na Lingale Koloba, Bilanga, Yamakila. Elingi koloba nini, na lingi koyebisa na peuple congolais. Nyoso oyo simbi ezali ya yote. Ozali ko simba ango likolo ya makila batu mususu bazo lela bazo ganga. Eko kiko memela yo bo mengote, eko kiko memela yo lipambo lite. Esengile ukabwana na yango. Nzambe apesi biso message toye bisabino, source ya malédiction, origine ya ba difficulté ozana ango, source ya ba maladie ozana ango, source ya pauvreté, source ya misère otozana ango, biso peuple congolais. Mais aussi, Congo Mobimba, ezali poete, tozali kobatela, kosepela, kolia, biloko ya bisote, kolia biloko ya makila, kolia biloko oyo tobotola batu, oyo batu mususu bazole la likolo na yango. Alors, le 21, tokozala na terrain ya Sosa, bipayi wapi tokoyamba batu nyoso, plus de 5 à 10 000 personnes, bozali tous invités tozala wana, pe bayembi minene bakoya, bisika wana lokola ba frère José Nzita, ba mama enise pe ba ndeko mususu ebele oyo bayembaka bakozala longo moko na biso to sengi na bino bozangisa evenement wana te nazali musali na Nzambe pe Nzambe apesi nga message oyo kosunga motema na yo ebika olongwa na malédiction obika na malali obika na ba difficulté nyoso mekana no cette fois-ci kokuta na Nzambe na nzela na biso soki Nzambe akopambola yo te. Merci, shalom à tous. Tokomi na suka ya Mike FM soki bo sepela kina edition ya mokolo ya lelo. Bo pesa merci mingi na équipe technique pe redactionnel na sima ya kamera. Tozala kina Torres active yende mutabenda ki biso bilili kitoko montage kumba maki epa ya Peta Francis yaya ya baleki ebele. Tokomi na suka kasi jamais tokabwana sokoloba mamloba motuya oyo papa na biso ayebisaka biso toujours nul. N'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Wana maloba ya yemeye. Daddy de daddy papoune. Maître Billy Maloua Cléophas. Boyoki. Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Nga labino. Tokutani mikolo ezali koya. Sokinzambe apesibiso disusu bomoy.